Comme on a nous grâce et ma mitima na outi na goma na côté à Majengo. Si quoi y a liboson à l'obanan to sepeli n'engue bato abukavu bayamba kibiso. Tozo aki wa matela apamba tozo la la bien tozo sokola bien. Mais problème kaka e simbi biso. Ezakota n'engue maman na biso maman Olive Lembe atiki biso abwa kibiso boy. Depuis na yaka na kaka na elamba oyo bazana bana misatu bango pe baka kaka na elamba moko bazana elamba ko changer na ngote bazolo baketo zoyoka bazosunga biso biloko zoya metoso monate bilambe zoya tozo zoate biloko zoya metoso lia biente depuis to yaka kaka tozo lia ka madesu ernio so madesu madesu tozo lia na tongo madesu to lia na moi madesu to lia na butu madesu. Si on a un bandit, on a diarrhée, madesu, madesu, on a un bandit, okotika la ka bongo polele tango elamba na kokauka ndo zwa otia na nzoto vraiment biso basi to ki pasi to leli mama na biso asunga biso to kimela ki po to yebi ke to ko zwapeli sungi ba ko sunga biso ba ko encadre biso malamu sikoyo te ko tala makambo to banake ko kanisa yango tendo to moni ko to ba yela ki biso papa moko boye ba lwa kenda soso ki papa pa diri ayaki awa na mbongo me mbongo wana to mona kite. Avant que ndé atika ke yano ke mbongo wana ba pesa bino ata 100 francs 100 francs na mukie zali sikoyo to mona ki